Buku ya Ebandeli mokapo ya 12. Nzambe abengi Abrami. Yawe alobaki na Abrami, Bima wuta na mokili na yo, wuta na libota na yo mpe wuta na ndako ya tata na yo mpo na lobiko na yo mpe kende na mokili oyo nakolakisa yo. Nakokomisa yo ekolo monene mpe nakopambola yo. Nakokomisa nkombo na yo monene mpe okozala etima ya mapamboli. Nakopambola bato oyo bakopambola yo, mpe nakolakela mabe moto oyo akolakela yo mabe. Mpe bato ya bituka nyonso ya mabele bakomipambola mpo na yo. Abrami akendeki ndenge Yawe alobaki na ye, mpe Loti akendeki na ye elongo. Abrami azalaki na mibu 75 tango abimaki na engumba Arani. Abrami azwaki mwasi na ye Sarayi, Loti, mwana ya ndeko na ye, bomengo nyonso oyo akomaki na yango mpe bato oyo azwaki na Arani. Babimaki wuta na Arani mpo na kokende na Kanana mpe bakomaki kuna. Abrami atambolaki kati na mokili yango kino na esika oyo babengaka Shishemi, na nzela monene ya More. Na tango wana, bato ya Kanana bazalaki kovanda na mokili yango. Yawe amimonisaki epai ya Abrami mpe alobaki, Nakopesa mokili oyo epai ya bakitani na yo. Boye Abrami atongaki na esika yango etumbelo mpo na Yawe oyo amimonisaki epai na ye. Longwa wana akendeki na bangomba ya este ya Beteli. Atongaki ndako na ye ya kapo kati na Beteli mpe Ai, na esika oyo atongaki etumbelo mpo na Yawe mpe abelelaki kombo ya Yawe. Beteli ezalaki na ngambo ya weste mpe Ai na ngambo ya este. Sima Abrahami alongwaki wana mpe akendeki malembe malembe kino na Negevi. Abrami kati na Ejipito. Nzala makasi ekotaki na mokili. Bongo Abrami akendeki kovanda na Ejipito mpo na tango moke, pamba te nzala makasi ekotaki na mokili. Tango akomaki pene ya kokota na Ejipito, alobaki na mwasi na ye Sarayi, Nayebi ete ozali mwasi kitoko penza. Tango bato ya Ejipito bakomona yo, bakoloba, Azali mwasi na ye. Boye bakoboma ngai mpe bakotika yo na bomoi. Kasi yo, loba na bango ete ozali ndeko na ngai ya mwasi. Na bongo, bakosalela ngai bolamu mpo na yo, mpe bomoi na ngai ekobika mpo na yo. Tango Abrami akomaki na Ejipito, bato ya Ejipito bamonaki ete Sarayi azalaki mwasi kitoko penza. Wana bakonzi ya basali ya Faraon bamonaki ye, bakumisaki ye liboso ya Faraon mpe bamemaki ye na ndako ya Faraon mpo ete akoma mwasi na ye. Basalelaki Abrami bolamu likolo ya Sarayi, mpe Abrami azwaki bameme, bantaba mpe bangombe, ba-ane, basali ya basi mpe ya mibali, bana ya ba-ane mpe bashamo. Kasi Yawe apesaki etumbu makasi epai ya Faraon mpe ndako na ye mpo na Sarayi, mwasi ya Abrami. Boye Faraon abengisaki Abrami mpe alobaki na ye, Likambo nini osali ngai? Mpo na nini oyebisaki ngai te ete azali mwasi na yo? Mpo na nini olobaki, Azali ndeko na ngai ya mwasi? Mpo na yango, nakomisaki ye mwasi na ngai. Sik'oyo, tala mwasi na yo. Kamata ye mpe kende. Boye Faraon apesaki mitindo epai ya bato na ye na ntina ya Abrami ete babengana ye elongo na mwasi na ye mpe biloko nyonso oyo azalaki na yango.